Magazine Ocean Info eyambeli bino na mokolo mwa lelo moko ya ba cadre ya ECIDE na kombo ya Adrien Malenga. Na ye nde tokosolola maye matali ekolo Congo, tokosolola maye matali position ya Kadima na maye matali ba election. Toyebi ete mwana mboka Martin Fayulu asengaki audit ya fichier electoral. Tomoni mpe Cenco, basango mpe bakendaki na même ordre d'idée, mais position ya Kadima etikali kaka bongo. Et à travers cette émission tokosolola yango. Géopol mpe kuna asalaki sondage na ye: 65% Félix Antoine Tshisekedi et 8% pour Martin Fayulu, 12% pour Katumbi. Nde tokosolola na invité ya magazine ya mokolo mwa lelo. Je dis bonjour et bienvenue, monsieur Adrien Malenga. Bonjour maman Doriane, bonjour na téléspectateurs, pas téléspectatrices nyonso. Boni santé? Tout va bien. Merci beaucoup. Tokende d'abord maye matali audit ya fichier électoral. Mwana mboka, position na bino etikali kaka bongo? Position ya Kadima, eloko nini bokokanisa soki ete élection mpe esalami? Eloko nini boza koréfléchir? Merci maman Doriane. Je crois que position na biso eyebani malamu. Lokola président élu alobaka yango chaque fois, vérité des urnes ebandi na fichier électoral ozali fiable. Audit externe ya fichier électoral ezali condition sine qua non mpona biso bayi Lamuka, ba ECIDE, to déposer bacandidature na biso na niveau ya CENI. Donc tolobi lisusu boye: soki audit externe ya fichier électoral esalemi te, il n'y aura pas d'élection dans ce pays. Tokoutiliser bavoie légale nyonso, badroit na biso en tant que peuple, po to empêcher tenue ya baélection oyo ekozala une deuxième forfaiture par rapport à première forfaiture oyo esalamaki en 2018 mpona kopublicité monsieur Tshisekedi. Et donc tozali komobiliser peuple na biso, tozali kosensibiliser peuple na biso, tozali mpe lisusu koencourager l'Église protestante et l'Église catholique oyo bazali aussi exigeante sur l'audit externe du fichier électoral, parce qu'effectivement bango baza na information oyo biso toza nango ete fichier wana ezali bombardé na baélecteurs fictifs. Donc il faut tofongola yango. Je crois d'ailleurs Église protestante baannonçaki déjà une série ya bamarche à partir le 15 ya mois prochain. Biso mpe bayi Lamuka toza kose préparer par rapport ya application article 64, parce que il est hors de question pour nous to saborder, comment dire, démocratie na biso, et puis il est hors de question pour nous M. Tshilombo a rempli la forfaiture par rapport à salaki na 2018. Pouvoir ya mikolo milekaki. Naoki malamu te, mama. Nalobi wana nyonso wana, ntango bokotelema sur audit, c'est parce que na bamikolo elekaki bolobaki ete maye matali vérité des urnes, bayibaki maponami epai ya président Félix. Voilà pourquoi botie miso mpona kozala veille na... Non, oui, mais makambo elekaki na 2018, Congolais moko te, Congolaise moko te oyo alingaka mboka oyo akoki kosepela nango. Biso bayi Lamuka tozalaki victime na likambo wana, particulièrement le président élu Martin Fayulu Madidi oyo bakendaki confisquer pouvoir peuple apesaki ye. Biso baoyo tozalaki baélu député provincial na commune ya Masina, bakendaki kodébarquer biso parce que monsieur Nanga, monsieur Kabila na monsieur Tshisekedi basalaki deal na bango. Lelo boyoki monsieur Nanga alobi akopanza nteke. Pour nous, ce monsieur là sa place, c'est la prison, parce que on ne peut pas jouer avec la souveraineté d'un peuple ndenge basalaki yango. Donc biso, mpona biso ezali likambo ya vérité des urnes. Vérité des urnes ezali respect ya volonté ya peuple tel que exprimé dans les urnes. C'est tout simplement ça. Donc il faut to éviter makambo esalemaki na 2018 ezonga lisusu na baélection en 2023. Et toza kobunda po ete cette fois-ci vérité des urnes, rien que la vérité des urnes nde etriomphe. Mais aujourd'hui tomoni mpe bayi opposant oyo batambolaki elongo na mwana mboka Martin Fayulu, bango mpe lokola mwana mboka Delly Sesanga akoprésente badéputé na ye to baye oyo bakopostule, akoprésente bango mokolo mwa samedi. Quelque part bandeko batambolaki na Martin Fayulu, bato ebele bamurmuraki na point wana, balobi komona ndeko Martin Fayulu kosangana na Katumbi, kosangana na Delly Sesanga, ekokende mosika te. Et aujourd'hui tomoni position ya bandeko wana misato mpe position ya Martin Fayulu. Mpona yo, koki koloba nini na ntina na yango? Mama, merci beaucoup. Bosangani ya wana ezalaki bosangani mpo tosala regroupement politique te, ou bien mpo topona candidat commun te. Bosangani wana ezalaki juste pour tosala pression mpona koobtenir baélection oyo ezali juste, crédible. Mais est ce que lelo baélection oyo, ndenge ezali kokende, ekozala transparente, juste, inclusif? C'est la question oyo biso toza koposer. Alors, bandeko bazalaki na biso, soki bango bamoni ke ndenge maponomi ezali kos'organiser lelo ekozala ndenge bango bazalaki kozela yango, yango bake kopose bacandidature na bango, libre à eux. Du reste, je suis pas leur porte-parole, mais biso tolobi toza komona ke maponomi ezali eokende malamu te. Tokomona ke fichier électoral oyo ezali fichier électoral ekogarantir baélection moko oyo ekozala transparente te. Ezali fichier électoral oyo ekogarantir baélection oyo ekofaire triompher vérité des urnes te. Yango tolobi, il faut qu'on s'arrête maintenant, to résoudre problème ya fichier électoral, tozongela mpe baquestion mosusu ya CENI, ya Cour constitutionnelle, de façon que tant tokokende baélection, tokende baélection oyo ekotia na ebonga na bokonzi moto oyo peuple congolais aponi ya solo mpenza. Et donc moi, libre à eux de partir, mais biso en tout cas toza constant na combat toza komener. Si, comment dire, l'audit du fichier électoral ne se fait pas, baélection ekosalema na mboka te e tokodépose bacandidature na biso te, mpo tozali ata mokolo moko te tokoaccompagne monsieur Félix Tshisekedi. Est-ce que bokotambolaka lisusu ensemble? Parce que tomonaki bino ensemble na matali CENI, na bamarche, tout. E na ndenge awa divergence, moto na moto akei na ngambo na ye, est ce que tokomona bino lisusu ensemble? Mama Dorian, biso tozalaki na ngambo ya peuple, tokobundela baélection ya malonga. Bango bakendaki na Union sacrée. Ntango bakei Union sacrée, babi te, bandeko batikali na le commandant du peuple Martin Fayulu, baza kobundela peuple, baza na nzela ya bien. Baye kozongela biso. Ntango tocontinue combat, bakoki te, bakei lisusu. Ce n'est pas que tokotambola nzela moko, tokotambola nzela moko. Nous, nous restons focus na combat na biso, c'est-à-dire que il ne faut plus que la souveraineté de notre peuple soit confisquée par un groupe d'individus. Il faut vérité des urnes et triompher, tokota na démocratie ya solo. Donc baélection ya malonga, baélection ya malonga veut dire fichier électoral ya malonga. Donc bango bakei, mais nous, nous sommes là, focus na combat na biso, et personne, alors personne ne va nous détourner de cet objectif. Mais population alelaki mpe na bosangani wana, epesaki kitoko te. Bato beye balobaki na bino, botikalaki na position wana, mais aujourd'hui tomoni divergence ekosala mpe mpasi na ngambo ya population. Tozonga na mayema tali. Ya population akoyoka mpasi te, mpo Martin Fayulu atikali na combat na ye. Martin Fayulu atrahir combat na ye te. Donc je crois ayibaka mbongo Bukanga Lonzo elongo na Martin Fayulu, atamboli na ye. Delly Sesanga, bamosusu balobi azali ancien rebelle, atamboli babiloko wana nyonso. Non mama, tosala confusion te. Soki Matata Ponyo, comment dire, ayibaki mbongo Bukanga Lonzo, bacondamné, aokende boloko. Yo soki Martin Fayulu abi ke non, bakanga ye te mpo atambolaki na ye, non, dossier ezali na justice. Soki bakokanga ye, yebaki mbongo, bakokanga ye. Soki Delly Sesanga aza ancien rebelle ndenge balobi wana, eke place na eza na prison, ok, na prison, ça c'est pas notre problème. Le président élu, il faut toloba yango, le président élu Martin Fayulu Madidi, c'est lui en fait le véritable père de la nation, parce que ye nde peuple apesaki pouvoir na 2018. C'est un rassembleur, akorassembler, mais na kati ya bana na ye, baoyo baza na nungunungu, justice ekokipe bango. Ezala mpe justice ya malonga, ezala justice oyo tokomona neti te. Lelo bato balobaki ke balingaki baatenter na sûreté ya l'État, babimisi bango na bopolo nyonso. Bango wana bapesi bango même na bagarde républicaine, bapesi bango na bagarde républicaine. Ozomona, oui, mais c'est pas ça le problème. Soki eza nango kaka ke oyibi mbongo, batie yo 6 mois na prison, après obimi, babombarde au vice premier ministre, ozwi libota no mobimba, bokoti na gouvernement, c'est ça la justice? En tout cas, c'est pas la justice oyo biso bayi Lamuka tokobundela. Donc il faut ezala justice ya malonga. Mais biso tolobi baélection ya malonga, fichier électoral audité externe. Biso kaka nde tolobi yango te, bacatholique mpe balobi yango, de façon que to résoudre problématique ya légitimité ou ya illégitimité ya bainstitution na baanimateur nango oyo toza nango lelo na monsieur Tshilombo. Mwa message na population congolaise oyo mpe atalaka mwana mboka Martin Fayulu, atalaka Lamuka, atalaka mpe ECiDé. Mwa liloba mpona population, message. Nayokaki olobaki likambo ya sondage, fo nazongela likambo wana. Tokosuka na mpo nayoki mwa liloba, mais liloba ezali nini? Liloba ezali: peuple fo azala prêt, peuple azala prêt, parce que il s'agit de la souveraineté ya biso peuple congolais. Et il faut makambo oyo ke tokei komaponomi na se ya mbula, na se ya moi, na baintérieur, bato bakosambela, bakotambola bakilomètre de kilomètre mpo topona badirigeant, et puis il y a un groupe d'individus qui se retire, bango badécide na place na biso, ekosila. Donc il faut tomona bafichier électoral wana ezali ndenge nini, baaudite yango na bato bayebi kosala mosala malonga, de façon que fichier wana ezala fiable mpe tokende maponomi ya malonga. Nalingi naloba na bato: Martin Fayulu aboyi baélection te. Tozali en tout cas le seul parti politique oyo ezalaki bien préparé, ezali mpe bien préparé mpona maponomi oyo. Tosala bacongrès, tosala bavoyage partout, tosala mikanda nyonso, toza na programme politique na biso, toza prêt na kokende maponomi, mais pas n'importe quel maponomi. Il faut ezala maponomi oyo ekorespecte vérité des urnes, il faut ezala maponomi oyo makambo nyonso ezala polele, bapartie prenante toyokana na baquestion oyo eza kodivise biso, parce que toboyi koaccompagne monsieur Tshilombo na forfaiture na ye. Donc tokozala prêt ya kodéfendre badroit na biso ndenge mibeko ya mboka na biso epesi biso ndingisa. Merci beaucoup, mwana mboka. Tozokende malembe malembe na suka ya émission na biso. Nde tolobaki tokosola mpe me matali sondage oyo Geoffrey asalaki, et selon sondage wana oyo esali mwa 3 mois, na ndenge basalaki mosala na bango, 65% pour Félix Antoine Tshisekedi, 12% pour Moïse Katumbi et puis 8% ekei na ngambo ya Martin Fayulu. Mwana mboka, okoki koloba nini par rapport na? Oyebi ke soki bacongolais, oyebisi likambo mpa bacongolais, bakoseka. Mais il faut pas bato bose fier na basondage eza téléguidé, oyo eza téléguidé, parce que monsieur Tshilombo ayebi malamu ke aza en perte de vitesse auprès ya population. Il cherche à tout prix amamona lokola non, eza baballon d'essai aza kotinda. Mais monsieur Tshisekedi, eloko bacongolais bakopesa ye 65%, ezali mpo asilisi insécurité na mboka, ezali mpo acréer misala, ezali mpo asali baentreprise, atongi banzela, ou bien ezali mpo asali nini? Non, wana ezali comment dire, basondage ezali téléguidé, ça ne reflète aucunement volonté ya peuple na biso. Donc pour l'instant, en tout cas, je ne pense même pas que M. Tshisekedi, la fois dernière, avec soki 17%, soki 12%, mais je ne pense pas que mbala soki élection sali malamu, azwata 5%. Congo, population mpe apesi confiance. Asali na ekolo Congo quoi? Yo ozali journaliste. Asali na dollar yango eza komata, vie yango eza cher, pouvoir d'achat population rongé, insécurité, mboka eza occupé, kuluna ekomi partout partout, insécurité, même na Kinshasa to na kati ya insécurité, banzela ezali te, bato baza na mai te, bato baza na courant te. Sikoyo ola koloba ke asali eloko na malonga asali, pardon, gratuité enseignement ngo omonaka yo mpena ndenge ozali boye. Soki ozali moboti, soki ozali moboti ya solo, ozali na bana batanga, gratuité enseignement ngo yo osantaka yango, omona yango wapi? Ça, c'est vraiment une vaste blague. Je crois que tant pouvoir ya malongo ekokota na mokonzi ya mboka aza na bwanya, on va reprendre tout ça, parce que makambo eza kosalema eza amateurisme et M. Tshilombo est vraiment incompétent. Il faut très rapidement alongwa na bokonzi. Merci beaucoup, mwana mboka. Tokomi na suka. Mwa liloba na batéléspectateur nyonso ya magazine ya Océan. Congo aza na besoin na biso. Biso en tant que bajeune fille na bajeune fils ya mboka oyo, il faut tobundela mboka na biso. Tolobi soki fichier électoral ya malonga ezali te, baélection ekosalema te, parce que il ne faut alors pas to permettre que baélection ya mabe esalema, badirigeant oyo biso peuple toponi te bakamba biso, parce que soki ezali ndenge wana, tokovivre makambo toza kovivre siko na Tshilombo, parce que bakozala badirigeant oyo bakozala redevable na biso peuple te, mpo bayebi ke pouvoir na bango euti epa na biso peuple te. Toyebi ke bitumba tokobunda ezali mpona bolamu ekolo na biso. Nzambe azali elongo na biso mpe tokolonga. Merci beaucoup. Tokomi na suka.